Bango na église te. Boza bastar, boza bastar, aza bonheur na osenga ye. Boke Notre Dame, bosali mariage, boke na mairie, botiele bien ekome esi topesi bino devoir oyo bosala soza bafacile. Mission na yo bebe na ngai, kolinga nga okomisa ngai mobimba mpona yaki ndambu na maboko ma yo. Étoile comme la lune, sanza ya bolingo qui éclaire l'univers ya motema na ngai ye Koffi. Bonjour, bonjour, bana nyonso ya télévision, bonjour na communauté congolais congolaise, mbote na bino bandeko na ngai partout bozolanda papa. Toyebi bino kama Cindy Le Cœur na Koffi Olomide. Cindy ayembeli Mon Bonheur, ayembeli Koffi Olomide, mais esali banungunungu bandeko na ngai. Sandra Lina Mabote aye, ex danseuse ya Koffi Olomide, aye kobimisa ba verite ebele oyo Cindy aza ko ignorer. Alobi bonheur ya Koffi Olomide ezali mama Alia, ezali ete bandeko nanga, nzembo ya pamba oyo Cindy ayembeli Koffi Olomide, tala ndenge ecree bazizani. Oh Cindy Le Cœur, mama na biso, mama si, mais tala ndenge opelisi moto. Vieux Zakaria abiki ye alamusaka bibembe mpe alobisaka baba, mais te, Cindy nde moto alamusaka bibembe mpe alobaka bababa. Tala ndenge oyo ya biso Sandra Lina Beauté ayokanaka so te, mais akoti na actualité mpo alobela mama si. Mama si eza nini? Oh, babote eleki makasi pembeni ya Grand Mopao, bonheur na Grand Mopao, mais bato baza kobundisa mama si. Bandeko na ngai, natia bino video boyoka ndenge ndeko na biso Sandra Lina, danseuse ya Koffi, azali kopanza sekele makambo ebele oyo Koffi abalabala bango ebele e mama si aza moto ya liboso te. Toyebi ke defi bapesi mama si, Koffi Olomide akende na ye na mairie abala ye, lopete ya solo ekota, bakende mpe na Notre Dame. Bandeko nanga, ekamwisi nga yango tokoti bolanda nano Sandra Lina, nsima tozonga alobi nini. Vraiment, Mama si, je te donne le devoir aujourd'hui. Si tu es une femme intelligente, ndenge olakisa biso koza mwasi intelligent, tu parles français beaucoup, tu es charismatique, tu as pris seulement le charisme dans les podiums de Kofi. Donc avant, tu n'étais pas charismatique parce que tu faisais les chœurs partout. Même chez le Fombo, tu faisais les chœurs. Même chez Mabelelis, tu faisais les chœurs. Partout, tu faisais les chœurs. Tu n'étais pas charisme. Quand tu as monté le podium de Kofi, tu es devenu charisme. C'est un faux charisme. Si tu es vraiment, tu es intelligent, demande Kofi mariage. Parce que tu as chanté pour lui, il est le bonheur. Dis à Kofi, aujourd'hui, il te fait marier, il t'amène au mairie, il fait tout, il reste, il fait tout comme maman Alia. Oh bon? On te laisse tranquille avec Oh là, oh là, Kofi. Je te donne le devoir. Demande à Kofi le mariage devant. Moni bague na liaso la takato wana ezalaka fente. Tomona mairie te, tomona église te. Boza bastar, boza bastar, aza bonheur na osenga ye, boke Notre Dame, bosali mariage, boke na mairie, botiele bien ekome esi topesi bino devoir oyo bosala soza bafacile. Toi, tu connais pas Noko Reims a porté, tu connais pas Noko Reims a porté les, nalobi, elle connaît pas que Noko Reims a porté les 30 vestes et 30 mariages fondés. Mama Rose Bombulu, ozoyoka? Vie Mopao abala, Noko Reims aza ba 30 vestes, abala ba presque badanseuse nyonso. Sikoyo vrai mariage topesi, sikoyo vie, sikoyo topesi ye devoir na mama si, mpo nga mpe nazala mama sa. Biso nyonso beso bamama sa, bamama bibi, bamama patient, bamama ya kala. Sikoyo eloko ya sika, sikoyo tolingi, sikoyo vie tika sentiment na Cindy. Cindy mpe alekisi aire, aokola, aobota te. Senga ye akola, abota te, mais abotaka, abotaka te, abotaka. Eza ndeke vie akolise, aobota te, mais faut Cindy abota. Biso nyonso bapanza biso sango, bakata so batrompe te. Yoka, yoka Cindy, biso nyonso kati bapanza biso, bakata biso batrompe, mais badanseuse baki obota, babala na poto, asani babota. Biso tobotaka. Wana ezalaka baleçon di ya bafani. Yoka wana, olaki na okataka, tokata inspiration, bafanatike ya leçon di vie. Ere oyo biso nyonso so tubatuba na minute oyo mama si nde moto otuba. Sikoyo bala mama si, kende na Amérique, kende na Notre Dame, tia ya l'aise. Nde bato bafingafinga mama si mpo yo oconsidere ye nanu te. Toyebi aventure osala mama si, osala ngo biso nyonso bando ba génération so bafifi bazina bato ba AC Milan banini banisi na génération ti ba biso ba Jael, ba Bénédicte bani. Donc na minute oyo devoir topesi kaka, tokende mosika te. Vie lobi na ntongo, lamuka, lobi eza lundi, kende na mairie, kende okanga jour okende osinise Cindy makambo ya libala. Mama na kende na Notre Dame, ezaka wana na 24, bopesa jour ya mariage. Biso bafani tosala nini? Toya wana. Moto abasi na mama si aza, topesi eva valeur wana, eza valeur topesa. Komo yebisa ti Cindy mobone ifa yo oyembela nde Cindy, omataka osala tube Cindy. Toi Cindy, chante moi, moi je suis ton bonheur. Tcha vomo vomo omulo ntuki bato baoleloko, chante moi nga na bonheur na ozo tala biloko wana. Yango wana mama si akufa, nzoka mama esaleli teke bato bazalaka liboso. Yango babi ndako etangaka mai te, moyeba esika etangaka ndako olala te, moyeba ese. Sikoyo biso toyebi yango liboso, ocomprendre? Aosala erreur nde aosala bamama na nyonso tu. Nga kutu nayesi bango, les fans, il faut fermer vos gueules. C'est notre vie. Soki tokotula, biso mo tokotula. En plus nga kutu nde naza. Bandeko, bolandi ndenge ndeko na biso oyo babengi Centre Babote awuti koloba likambo ya vieux Koffi Olomide Quatre Koraman. Koffi Olomide, icône ya musique na biso. Tolandi Sandra Babote ndenge ameki koloba likambo ya Cindy Leker. Alors ezali badanseuse oyo bazalaki epai ya Koffi Olomide oyo babimaki, baza komona bapublication ya Cindy Leker oyo aza kokomisa Didi Stone, mwana ya Koffi Olomide. Abandaki kosala lutte juste mpo alobela mama na ye par rapport ya makambo oyo bandaki kose passer. Bandeko na ngai, bafille ebele bandaki kopesa respect na mwasi ya Koffi Olomide. Koffi Olomide bandaki koloba mingi, soki ofai na mwasi moko, oboti bana 4 5, eza gloire. Mais toyei kokamwa ndenge ekomi lelo, Koffi Olomide côté na ye, mama Alia na bana côté mosusu. Oyo Koffi Olomide alobaka bonheur na ye eza bana na ye. Mais tomoni ndenge Noël ya 2023 euti koleka, Koffi Olomide apasse na bana na ye mosusu oyo toyebaki bango te, mais aprésente biso en tant que star na biso. Ezali vie privée ya star na biso, icône ya musique na biso congolais, parce que tokobenga ba icône eza bamusicien oyo ya biso lokola bapapa Wemba, baoyo basi batika biso, baoyo babanda miziki kala nde ba icône. Mais esali mpasi mpe mawa ya komona ndenge Cindy, ndeko na biso Sandra Bote alobi likambo ya mama si. Alors mama si aza motu oyo auti koremonter Koffi Olomide mpe na makambo oyo aza nango, parce que mobali nyonso aza na mposa ya mwasi aza pembeni ya accompagne. Na ba quatre coins nyonso ya monde par rapport ya relation na bango oyo tomoni mikolo oyo esimi makasi, esali eke bato mingi bazwa temps ya kolobela yango. Toyei kolobela par rapport ya makambo oyo tomona. Alors tokoki komélanger bana, mwasi to na makambo oyo passé. Alors toyebi.